kuzulu kwa Yesu kuhama kwako, twenda kwetu kuzulu. Vumbula besinga vumbula, nyanda mya satana. Dila besinga dila, baba kivo pembungyamba ninu. Enge kundi, twenda kwetu kuzulu kwa Yesu kuhama kwako, twenda kwetu kuzulu. Menga ya mengelongi, mono kizaliwa. Kele vankwikila kwame, ngasingenda mona naye isumbuluzi. Enge kundi, twenda kwetu kuzulu kwa Yesu kuhama kwako, twenda kwetu kuzulu. Kiadi kwa mwana mundu, awe ivanga. Kele vankwikila kwame, ngasingenda mona naye isumbuluzi. Enge kundi, twenda kwetu kuzulu kwa Yesu kuhama kwako, twenda kwetu kuzulu. Sur les images, nous voyons la prison de Kastombo où le prophète Simon Kimbangu a séjourné 30 années durant. Et là, c'était la petite cellule de la prison de Kastombo. Et c'est après que vous verrez comment est-ce que le corps du prophète a été exhumé. Le prophète Simon Kimbangu, pour qui nous commémorons
ce dimanche, puisque c'était le 12 octobre, c'était le mardi, le 31e anniversaire de sa mort odieuse, survenue en 1951 dans sa cellule de prisonnier à Lubumbashi, est né le 12 septembre 1887 en Kamba, dans la sous-région des Cataractes, région du Bas-Zaïre, de papa Kouyela et de maman Louézi. Le destin lui arracha très tôt ses parents et fut élevé par sa tante Kinzembo. Devenu adulte, il cultiva la terre aux côtés de son épouse, maman Mouilou Marie, avec qui il eut 3 fils, dont sa grande Kisolokele, sa grande Dialungana et son fils Diangenda Kuntima. Kimbangu fit 4 ans d'études primaires à la mission baptiste BMS de Gombe-Lutete, à moins de 10 km d'Nkamba, où il fut baptisé en 1915. Chrétien modèle, les missionnaires protestants n'hésiteront pas à le nommer catéchiste dans son village. Vers les années 1918, Christ lui apparut et lui chargea d'une mission de plus grande, celle de paître son troupeau. Simon répliqua en disant qu'il n'était pas assez savant pour remplir cette besogne qui relevait des droits aux pasteurs et aux gens plus instruits. Mais Christ insista. Les appels du Christ furent pressants et Kimbangu s'en ira se réfugier à Kinshasa, abandonnant sa famille, où il fut embauché aux HCB, Willery du Congo belge, actuelle compagnie Lever Zaïre, comme pointeur. Un mauvais sort le poursuit. À chaque jour de paye, son salaire était acquitté par un inconnu, 3 fois de suite avant qu'il ne se présente devant l'agent payeur. Christ, toujours lui, ordonna Kimbangu de regagner le village pour débuter sa mission. Chemin faisant, à Kazangoulou, alors qu'il traversait la voie ferrée, le policier Funfu lui arracha son maigre sachet qui contenait 3 poissons fumés et de la chikwank que les amis lui ont donné pour soulager sa chère épouse et ses 3 enfants restés au village. Au matin du 6 avril, Simon Kimbangu, alors qu'il s'en allait au marché de Ntsona Kiyenzi, accompagné de son fils aîné Kisolokele, fut contraint par Christ de guérir Maman Kantondo, alors agonisante, en lui imposant les mains au nom du Christ. C'était en Gombe Kinsuka. Kimbangu se voit attirer des milliers de gens par son message de l'évangile et ses guérisons miraculeuses. Les gens croient en Dieu, les fétiches sont jetés, les paralytiques marchent, les aveugles recouvrent la vue, les morts ressuscitent. La foule sent la présence de Dieu parmi elles par l'action de Simon Kimbangu. Les morts se font rares, les hôpitaux se vident au profit de Kimbangu. On sent et on a horreur à faire du mal. Ceci se passe au vu même des missionnaires et de l'administrateur Morel qui est descendu en Kamba le 11 mai 1921 pour mener l'enquête. C'est suite aux plaintes des missionnaires qui l'accuseront froidement d'incitation à la révolte et de xénophobes. Le 6 juin 1921, l'administrateur Morel descend en Kamba pour l'arrêter. Mais comme le moment n'était pas là, Simon disparaîtra miraculeusement des chaînes et s'en ira instruire les siens en Banzansanda, à quelques heures de marche d'Nkamba. C'était le début de la clandestinité. Sentant son heure venue, Simon, suivi d'une foule nombreuse, regagnera triomphalement son village d'Nkamba dévasté et incendié par les soldats. Il sera arrêté le 12 octobre 1921 et condamné à mort par le jugement du 3 octobre du Conseil de guerre de Thésville. Tata kombo na yonani? Kombo na ngai Sakwa Bango. Abotaki yo wapi? Abotaki ngai na Ngombe Liboko. Na Ngombe Liboko mboka na ngai. Bon, tetwale bozala isitriki isara. Obotami na mbola nini bo? Na botamaki na 1915. Si mango kotila mosala so. Na koti mosala so na 1943. 1943. Numéro 1. Si mango batindi na mboka nini? Si mango tango na koti mosala so da tango na ke batindi ngai na Lokando, sei Lokando. Bon, na lai na Lokando te mbula mibale na mosala soda. Tango itumba ya 40-45 bimaki bayeko tinda biso na bataillon moko esika moko na Isangani bayeko tinda biso na Isabediville. Tango batindi biso na Isabediville to tamboli manevre na itumba te tango itumba isiri bo na kala 4 wana to tikali na Isabediville na bataillon na Isabediville na Kasimoni to jaki na komanda
prodome gande dirike lumu bongo biso basoda oyo na bataillon wana ya biso ya Kasimoni baza kubenga biso basoda ya vala ya kokengela bato ya Fijo ya Ndolo ya Kasombo Mosetepe. Kasombo Mosetepe wana azali dictateur na Ndolo wana kombo na Ndolo yango paka kombo na ye. Donc monsieur Servet. Dictateur Mosetepe. Bon, tango biso deja kolala sinjiri bongo Simoli Mbango mokolo mosusu dictateur wana bengiye abi Simoli Mbango ngai okobima kokenda. Bon baye na buku na ye wana buku na ezali mokebo monene kasandele kimingi soki bakangesi esika moko boyo komona pembeni na yango ezali kosala na biso ko jana malaya na miso kotambala mibale te sika wa dictateur wana Mose Kasombo akamati buku wana abwaki yango na se na mabele abisimo kamata boloko na esili simo alobi te ngai na pesa ki bino buku na ngai na maboko bino nyokoli ngai mingi na kati na Fijo. Numéro 1 bino kangaki ngai na Isavet na nani na Kisasa. Bon, tangu bino kangi ngai na Kisasa na pesa ki bino buku na ngai na maboko bino nyokoli ngai mingi ko kamata ngai oke ko tia ngai na sena njetre na drapeau ko beta ngai masase soki mbalaboni esika ngai na zako kende bino zako yebate e komi na midi na zali na hotel Njina tangu na mende kolia bakende kotala kuna balobi ndenge nini moto oyo tobeti masase kuna limwaki tomwani yete maloba na ye Simon aza koloba na Kasombo Mosetepe ndenge wana. Tango Simon azalaki na prison likambo nini ya likambo isi asalaki kuna papa te yolobi ozalaki na prison wana mobale moko komona gwangoma azalaki pe na prison alaki mbula mine na prison wana bongo miso na ye oyo kufaki ebimi libanda moto wana alali mbula mine na kati ya prison paka na malali na miso wana ebima libanda mokomusi na midi Simon abimi na mbasani oyo batiaki likolo batiaki ndako ya sobe bati ngengere monene kona we babetekele kwa mopela betek ya pandi na giti wandenge na pandi bongo mobale wana gwangoma ayaki albi Simoli Mbango yo sangu na etambulo kwa yejo ndenge nini ngai na moni pasi na miso na ngai soko zai mutu na Nzambia solo obikiza ngai te bon ye aseki albi solo jagoro balikambo ya solo abwaki soi na ye na maboko na ye moko tango ate na boko na miso na tata wana kupaka miso na ye zongi lokola ndenge tata na ya botaki ye bongo tango yango wana tango tani na pela to ye na mosala wana okengele bato na Fijo nambo bon monere Mosetepe dictateur atali moto wana gwangoma miso na nyonso efungulani albi koma abengisi ye na miso na basoda nyonso na bato ya Ndolo batremi abi yo o miso na ye kufa ndenge nini miso na ye komi bo wana seja zabo albi koma abi ndenge nini penza moto yo miso na ye esali bo ya solo mondele tika kotuna te miso to lala wa mbula na mbula to mona ka moto yo miso na ye kufa ndenge nini miso na ye komi bo ya lobi mondele na yebi ko bomba ete Mosetepe Mose Kasombo bino ba mondele ozali ko kangani moto pamba bino yebi makamona nja tala moto yo Simoli Mbango atenga kaka soi pamba tena miso na ngai mbula mine yao na Fijo miso na ngai ekomi lokwa tata na ngai ya botaki ngai bongo bino kotina nini na kati na bino mindele oyebi kosala likambo ndenge yete moto bikizi ngai ezali ye epe bamindele bakamwaki tru babengi tata wana gwangoma moto abeteki ye pimbo wana azali César Zabo azali moto na Belleville babeti pimbo mwambe balobi ndenge nini yo kendeki kosola na Simon abikizi yo mpona nini bon eleki mikolo toye koya sindiri mosusu sika wana babengisi Simoli Mbango biso topandi basoda libwa po biso topandi boyo awa ezali biro ya Kasombo Mosetepe oyo dictateur na Ndolo abengisi ye mpona bakei kobimisa ye mpona na ndako na ye azalaki kolala mpaka ye moko mpaka pene babimisi aye alobi dictateur alobi Simoli Mbango lelo yo kokende bongo Simon alobi bo bino lobi nga na kokende buku na ngai wapi Mosetepe mondele na Ndolo dictateur Kasombo ayebisi Simon alobi yo kotuna buku na yo ezikaki na biro ya bisika
zambi kuna na isabeli vile babenga gawota ko bisika BCK tangwana alobi buku na yo ziki kuna simo imbango alobi na alobi te buku na ngai bino koloba te eziki kuna na moto sika bino bamindela kamati yango bombi yango na prake ya bino ezali kuna bino banja te ngana yibi yango te ezali kuna to bamindela batali bo te digitera tali ete alobi bo bajonge jaye kuna na pijo bajonge je kuna ndako na yi eleki mikolo soki pose soki boni simo akamati malale wana zaki malale makasi te fevere kamati ye bakamati bati na fizo oyo na kati na hopitalo na isabedivili l'hopitalo wana ezali ndako moko molai bato mosusu bakoto kote paka bato ya fizo bakonda iso kazali malale bakoza na kati na ndako wana basoda bazali kokende kolala sindili na bango donc baprisonnier bazalaki na esika na bango prisonnier mobimba ndako yango mobimba paka prisonnier soki azwi maladi azwi maladi akoti wana ndako wana ndako molai bongo soda misato toza kolala soda misato bongo mpona yango mobimba kuna toza basoda libwa mpona kokombolona mbo mokolo oyo mosusu wana babengi biso sinzili basoda misato bazalaki biso oyo mpenza tozalaki basoda libwa bongo na elongo oyo makambo ebimaki tozalaki basoda misato ngai sakwa bango ezambi alopos malengo kamini bon na kati yango wana ngai nazali ngombe na isala mpe tetwali bozara malengo kamini azali mpe ngombe ya isala tetwali na ye mpaka na isala lokola bon ezambi alopos azali moto ya biso moko tetwali bozara ye azali mongbandi ya guga biso misato tolalaki sindili wana tango tolali sindili wana ekomi na 5 ya tongo tango ngonga na mopele ezali kobete ya yambo nawoki kaka ngengele ezali koya kuna ibanda ngerenge babeti pote oyo ngai nazalaki nango nate maboko na posi na ngai nabimisi mafungula nafunguli molango nani pote na fijo bo masele kasimiri akoti oyo masele mosusu bato bakataki libe na tumba ya kalandi kala 5 akoti ale na mopere baleki mbeto moko mibale misato kati na mbeto misato wana simo azali kolala na ye akamati matala na ye te na se na sima kuse misato kwa na moto misato ya makolo azali kolala na ye na se na sima na matala na ye donc baprisonnier bazalaki na mbeto te bango nyonso tu bazali na mbeto ye alingaki kolala na mbeto te ate na ye matala na kati ya sima oleka mbeto moko mibale misato katikati na mine ate matala na ye wana bon bamasere na kasimiri na sango baleki batelemi liboso na ye ye numero 1 nga nazali mokrito ya katolike nazali ngombe mpe nsima azali mokongo nayebi koloba likambo ya lokuta te oyo namonaki na miso sikawa abengi nga numero 1 alobi mwana na ngai promikese tuni na ngai na bamindele eloko nini bayei kosala awa ngai nalingi nateleme naya naleka kuna alobi na ngai tika maloba nini balingi koloba nakoloba na bango panda na yo teleme na yo bon simo numero 1 maloba na ye atuni masele kasimiri atuni ye alobi yo na sango na yo bino ye kosala nini masele kasimiri moto abongolaki ye maloba alobi toye kopesa ye mafuta masuka mpo ozali na maladi simo numero 1 alobi na bango alobi tala nakopesa bino apiso moko soki bino yebi likambo wana ngai nakondima kopesa ni ngai mafuta masuka kasi soki bino yebi yango te okobimba ni mbango okendeni na bino bon wana biso nyonso na bato ya boloko totelemi tozali kotala kaka ndenge yazali koloba na mindele wana na 5 heures ya tongo na 5 heures ya tongo wana ese komi 5 heures ya tongo mpenza wana ese matongo ebandi kotalana bon atuni alobi bo ngai simo natuni bino basango na bamasele na bino mibale wana oyeba solo mpenza soki oyo kopesa nga mafuta masuka yeba mokolo ngai simo nakokufa lelo tolobi tombula mosusu soki bino tangi yango okopesa nga mafuta masuka soki bino tangi yango te nakobenga na bino banzi ngai soki nazali kokufa nde motuna na ngai na miso na nzambe na bino bamindele ndenge bino osali ngai mabe nazali kokufa malale te nakokufa mituna nsima na mituna na ngai soki nakufi bino bamindele okomona pasi nsima na ngai esika ye alobi boyo bamasele nyonso babandi kobima bango na mopere babimi bakei
tango babimi bakei totikali na 6h penza ye moko akamata isi tokuse yo ye mibale ezalaki kuse misato na moto misato na makolo akamata mibale kona apandisi na makolo oyo na kuse moto ezala makolo apandi lokola ndenge apandi boyo alobi bino bana na ngai bato ya prisonnier tremeni nyonso okoya kozinga ngai nazali na liloba lelo mpona koyebisa bino mpe na mibale lelo nakokufa na 3h ya moi ezalaki mokolo nini wana ezalaki mokolo mosa mitano donc le 12 octobre komisa mitano sikawa ngai na maloba na ngai natuni ndeko na ngai jambelo posi muninga na ngai soda na monoko na mboka ngai bikoma ndenge nini mobali oyo tata oyo azena malali makasi te alobi akokufa na 3h akokufa na ndenge nini oyo ndeko na ngai wana abongwani maloba alobi Joseph ndeko na ngai yo tango biso tozalaki bana tozali woka sango na simo mpaka tozali bana oloba na moto likambo moke yo bongoli simo mpe bakangi biso na mosala soda toyi tokengeli ye na boloko tomoni miyalaki na ye ndenge ye alobi bia na sindi na biso boyo tokotala kaka akokufa lokola iseki nzambe sango na ye etamboli lokola yesu tika koloba ndenge wana alobi wape likuta akufa te moto azali malali te malali moke boyo pasi ya moto pamba akufa ndenge nini bon ayebisi bato ya boloko boyo abi bana lokola ngai nakokufa na 3h ya moi bino kobosana likambo ya nzambe te naza koyebisa bino babana na ngai basoda misato bapumika ese bazali koyoka ngai nakokufa na 3h na mibale kosambela nzambe mikolo nyonso nzambe azali te befwa te okende na ndako na nzambe ni nzambe ndima yo lukuta nzambe kondima yo olingi kolala osambeli olingi okende mosala liboso osala mosala sambela ye nzambe akokitela ye nzambe apone esika moko te bon sika wana esika ayebisi boyo apesi kaka tole wana kobosana makambo na nzambe te alobi bo bana palanganani ale bamoto na moto azongi na mbeto na ye o wana etikali kaka ngai malengo kamini biso basoda misato tozali maiziki te mpona likambo oyo alobaki te akokufa na 3h na moi tozali kokanisa tobi bongo ndenge nini moto azali malali makasi te akokufa na ndenge nini ye malengo kamini alobi na ngai yeze putika likambo wana tokotala lokola tozali numero 3 akokufa mpaka na sindi na biso tokotala sika wana biso topandi wana te ale 9h baninga na biso mosusu baye kokombola biso tokei na corps de garde numero 2 aye apandi boye te bon sika wana baye kolongola bango ba numero 2 numero 1 nani biso numero 3 toye na 1h mpona kokanga nzela mpaka bato na mboka nde bakoya kokombola biso ntango tobandi kozongana na wana bon ngai nalobi na malengo kamini sika wana kotala ndenge yo tembe biso tote biso awa tokolongola mpaka 4h30 pamba te baninga na biso bakoya kolongola biso na mboka tokotala eloko nini simo alobaki topandi mosika te ale 2h yango oyo 2h ekoki wana ale moke boyo ale 3h moins 20 3h moins 20 wana ale abengi baninga na ye nyonso oyo bato na prison bayeli lokola ndenge alobaki liboso abi bana telemeni nazali na maloba na suka mpona koyebisa bino na prisonnier nyonso wana bazalaki na kati na ndoro ye savete ville ebele bakondani ve kondani ndako wana moto mosusu ya pamba koto te ebele bakondani na kati ya prison wana soki azali na malali baye kotia ye wana moke boyo ale na 3h moins 20 abengisi bango abi bana ngai yaka makambo ngai nalobaki esi ekoki sika balingi ekoka tango bango baye batelemi bazingi biso mpe basoda misato wana ale totelemi kaka wana ngai mpaka pepe na ye boyo wana bozotelema na babondoki na mondoki totelemi kaka boyo ye oyo apandi na kusi na ye boyo bato nyonso mpo ezali boyo ye azalaki na epai na gauche na molongo ya bambeto ya gauche ndoka nde azalaki kolala na mbeto te na se na nsima ntango wana ekomi boyo eye kokoma 3h moins 20 abengisi bango baye batelemi alobi bana maloba na ngai na suka oyo ngai nazali kokufa na 3h te bino moko kotala balele yango oyo ozali na bapromikese nazali koloba likambo ya solo lokuta te kobosana likambo na nzambe te azali kopesa mpenza mongongo makasi abi likambo na nzambe kobosana te bana
ngana za kukufa na 3h zip bongo bino kobosa na ikambo na nzambe te lokola ndenge na yebisi bino motino na yebisaki bino liboso tango wana azaloba na monoko na Swahili ou bien na Lingala azaloba na Lingala na Lingala penza ayo na biso penza azaloba biso na Lingala fo biso bato mingi bazali wana basanga sanga bakondani mingi bayibi mangala bayibi mangala bakubongola baninga na bango na Kiswahili bon alobi bo sikawa pomeke simona na ngai bino sali mosana soda pe bitumba tambini sikawa lokwa bino otikali boy tama kama musu etumba musu ko bima eloko moko ko sala bino te ari yakana liboko na yo ngai isa kwa bango na kamati liboko na ngai numero 1 na droite na pesi ya boki soi wana mbala mibale abengi malengo kamini o muninga na ngai wana pomeke malengo kamini aboki soi mbala mibale ezembe lo posi ndenge moko alobi bana okosala ni mosanso ta bitumba yango eza kobima ndenge boni nsima okokende ni okokóma ne mboka na bino na solo mpenza maloba na tata wana ntango asiezi boye ekomi 3h08 abendi mpaka kuse na ye wana na moto mibale moko etikali ko na bakezi likolo na ye mosusu ntango abakezi wana alobi bana tikai malamu mbo ete ngai nasi akei na ngai lokola ndenge ngai nalobaki na bino nakokufa yo nakufi ezali motuna na ngai na miso ya mindele akamati liboko na ye ya mobali atuti awa na panje na ye ki mbala moko azongezi atuti 3 ona gosi ndenge moko lokola mbala 6 amoni mpaka akpeli kono na matala na ye wana kopema te nini te lokola moto akufi te alali kaka ndenge wana donc asali matata te lokola matata ta moke te apika kaboyo nye makale kale nye wana ngana lobi ezembe le poste azembe le poste alobi moni likambo ngana alobaki na yo tala ngai mpe nalobi likambo te nakamati trevoni wana tozali trevoni misato na kati na ndolo wana ngai numero 1 trevoni na ngai numero 2 trevoni na ye na kati oyo asuka kuna nakamati na ngai natuni na digitere mose Kasombo oyo digitere ya ndolo nalobi Kasombo yaka noki simo akufi na 3h08 mondele wana ya simo nani ya pizo wana mose Kasombo alobi promika se dalo balikambo ya solo nga alobi ya solo yaka noki alobi kutanga alobi solo penza moke boyo ye pe na kaye na voiture na ya komi kuna na porte kuna atiki voiture ya koti tango akoti kuna akeko kamata munganga major oyebi kombo ya monganga wana baza kubenga mongombe pe ye alongolaki mpaka pale na Kisasa tango yango ayebi nano Kiswahili malamu te aza koloba mpaka mangala monganga yango awa nyonso matiti kaka molai boye bayei na bango mibale baye batelemi liboso na nsimo tete eloko moko basimbi nzoto na ye nano ezali te sika moke oyo masere oyo ayaki na sango bango nyonso mibale masere kasimi na ye bakata ibe balandi bango batali simo alali boye te bandi koloba monoko na mboka tetete ndenge ngai na koti awa nano bafuki te ale monganga major babimi bango nyonso bakei na biro na ye mpo biro na ye ezalaki mpaka na kati na hôpital bakei kotelefone kuna ntango batelefoni kuna bamende na soda basopani bademitatere bamende ya mboka basopani kuna baye batondi mpenza nsima na biso bo babandi koloba te monoko na bango na frama moto moko asimbi nano ye azali te mindele batondi kotonda balobani boye te ale Bwana Aires isitriki Bwana Aires aye bango na jeu na ye Bwana Kiana baye batremi balobani frama te monoko na mboka banda baninga na biso bayaki mpona kokombola biso wape ekomi 4h30 mo ezali te bango mostekazo balobi bino teleme kuna biso toza kotrede makambo nini simo akufi na baninga na bino basoda bakoyebisa biso makambo nini eleka ta butu bino kokende kaka bino panda inano kaka wana sika wana balobani boye titititi namoni isitriki Bwana Aires aye abengi nga pomekes yo ezali moto na wapi nga nalobi nga nazali ngombe ya lisa na isitriki itala tetwale boza abe wi ngai nasali mosanga soka kuna nazalaki komanda epa na bino lokola ngai na ye awa isitriki lokola mosanga ngai soda siri nazali mondele na mayele balobi yo ozali mayele ezali isitriki awa ngai nayebi na ngai Kiswahili te
na tuni yo mutu na mangala penza po nga na pandi na mboka na bino oyebisa ngai eloko nini tango sima kufaki maloba nini alobaki na bato mwana na ngai nalobi na yo bwana Eres atremi ale bwana kiana oyo azona azaki na boku boy nazali koloba makambo moko na mundere wana isitriki wana bwana Eres bazali kokoma na mukanda moko na bandi baka lokula ndenge sangwa yaki kopesa mafuta masuka na ndenge maloba ya lobaki na ndenge abimisi bango na ndenge yo abengaki bato ya boloko na ndenge ya sagi biso makambo yonso tu na yebisi nyoto bazali kotandikana na mukanda te na suke zinga alobi tala yo zali sitiriki maloba sima lobaki na yebi kolekeza te nga nazali mokrito lokola suka na maloba na ye alobaki yango soki lukuta tuna bakondani nyonso na maninga na ngai basoda bazali prisa ngai nayebi kolekeza iloba isusu te suka na maloba na simo alobaki wana bo na ndenge nyonso tu oyo abeteki maboko na ye awa ntango akufi baye kobenga ntango basambisi ngai wana te esili babengi Auguste azali moto na Isangani mwana mobali wana moto abandaki kopasola bato moto moyindo liboso numero 1 ntango na baframa ya kala mwana wana donc sikoyo balingi kosala autopsie sika babengi ye babengi Auguste alali mbula zomi na libwana mosana monganga bongo ntango azali zambi kuna Elisabethville mosi soki akufi bakopasola ye mobali akufi bapasola ye batala malali mwana ndenge moko babengi Auguste babe Auguste yaka Auguste ye munganga mazola bandi koloba na ye aye bekule pamba te moto mosusu akufaka ntango alingaki ende kopasola ye akuti moto wana azali na sa molu asalamukaki azali na mato na maboko babeteke ye na libongo badi bongo wana ebukanaki moto akufa wana moto akufa wana bongo ye atambulaka bo ate boye aye munganga mazola alobi na ye bo simo imbango akufi awa na basindili na yo mpe basindili oyo bayi lelo ye akolala paka wana awa na prison oyo na kati na boloko awa bongo na 6 heures bino kobimisa ye kotia na sa mol bino kopasola ye yo bagwite agwite alobi na miso na munganga major abi yo munganga major oza mondele sima ntango isango lokola yezo ngai nazwaki ezidawa likolo na makambo oyo sima ntango isango ngai nayebi kopasola ye te soki ngai ndenge mosusu napasoli ye ngai moko nayebi kopasuka nayebi te yo munganga major yo moko kopasola ye abimi na kanda ke abi ngai te bino moko kopasola ye bon ntango wana esili bwana Eres apesi ngai maboko mondele wana esitiliki abi solo premier case soki mpo na yo te nayebaki makambo epasa ya wasika simo akufi alobaki te abimisi 20 francs oyo toza obenga pata mine ndenge ya kasabubu wana oyo ya kala pata mine apesi ngai abe komena na likaya bon sikoyo simo bapasolaki ete bapasolaki ete ezali likisolo molai te bon ntango akufi mokolo na mitano wana bon mokolo na pose biso tosi akei na mboka bate biso na gamia biso tokei baninga na biso oyo bayaki kokombola biso batikali bapesi kusini nyonso na bango balobi bo simo bino kokengela ya kolala awa na 5 heures ya ntongo na 6 heures bakomema ye bakotia na sa molu bongo bakopasola ye lo balingi opasola mokolo ya poso mokolo na pose bon sika ntango tokei na mboka tobandi koloba boye te ngai nalobi ngai namoni makambo lelo oyo ndenge makambo tobandi koloba namoni nganga abi dobi na kokende mosala na kosala pa mosusu na baprison mosusu te na kotelema mpaka na direction bato bapasolaka koni na kati na hôpital wana jambi samolu boyo ndako libanda oyo elali bakosopaka koni oyo ya kopasola koni na nsima na ndako mosusu soki otelemi kuna oza komona pote oyo bapasolaka bato ngai na mwana moko yangbaka komona ngubete nayebisi ngai alobi tokoteleme lelo na division ya bato oyo bakokataka koni nakoyebisa na seza mboyo nayeba ndenge nini makambo oyo ya simo akufaki na miso na biso ndenge bakopasola ekende kosuka bon ntongo etali mokona pose tokei komela ti ye nyonso esili gamio mibale ye tokoti bakei kosopa biso kuna basopi biso kuna na ndolo wana babetisi bato ya kimbo te ale babandi mosala kokabola
babenga soda kumbi bato na bimina bango te e okoma bato na bapatsa bakone na mwani mboyo abengi ngai alisa kwa kamata bato jomi na mibale ngubete ale bimisa ni ngurupon nani boreti wana bakende ko paswa koni baya ko sopawa ngana sepedi ngalo bidele makambo kuleka na kumwana ngo nyoso tukwa na mwana kidogo sikawali tokoti na bato bizo ya boroko wana na baboreti babandiko paswa koni bapasi koni te yebo koma na wutere 30 yemu bamunganga wana bazaki bangu misatu na bamase balwati bilamba ya pembe ali isupane bakamate musuzu ya muhindo babakizi bati balagayo ya pembe wa maboko bakei bakoti pona kupaswa simo tango bapasoliye oyo wana tango babandiko paswa ye oyo mwende kuna biswa guste mutu muhindo oya boyaki wana yepe aleki yake kokoto kuna kotala mbo tango bazali kopaswa ye wana ti dinge kuma na never biso zako mona vatiri izali ko ya ebele vatiri tondi na hospital bazali kokoto kuna nzoka nde tango bapasuli simo misopo jarite biloko na ibumo jarite wana minde ba telefoni kala bango moko bazali ko ya pona batala na miso pa makamuna minde balinga ba mona na miso tala bato ba mindere bon namona kaka Christa bimi amoni ngal be tata gaito ta kamboyo tata ya kupaki na miso na lobi njoka nde loko ya zaki ko tuta bona panje na yo alongoli biloko na inyo sona libu misopo jarite mutema jarite yango mamindere ba telefoni bango moko ba ya kumona makambo ya miso oja kumona tango wana mamindere ba bandi ya kumona yango na miso basali musana bango te musika te ngala be guta yeko yebesa biso nyo tsonga be njoka nde tango tata yo atutaki batoro na ye wana aja kubimisa biloko na ye moko ayebitina wa miloko wana bizaite ye moko ayebitina ai midi musika te midi bori ba memi biso to zongi kotika bato boroko biso mituka memi biso to kaina mboka mukona pose wana voilà le 13 octobre 1951 voilà bon sika wana tongo tali mukona dimanche bakende kunde makoni ya poso mukona pose ndi bakende kunda kasi bapaso paka mukona pose tango bakundi eboni ba conseiller kende te lilo bayango nyonso mbona naja ko kende nango pona ko suku zango sika wana ale biso to kei na mboka tongo tani dimanche o wana tango bakende kunda mukona pose babimisi bapushi jomi na motoba bapushi tango zali bikoti mutani balobi bino okokende na dita na simo okolala wana makambo bino ko mwana okoya ko lakezana mbiso bakumushe do ba police bakola na cimetière voilà kokengele ye tango bakunde mukona poste donc balali kuna ko uta ko ngaite tango bango ba police balali kuna tongo tani bango ba mwana gili kambo mogote baye ko futa la po bona ba 9h30 biso to ndima pere siria to paranga to bimina bes pona ko mere lo pandenge biso wa sodato mesene to tamboli kuna te linge ko na 10h njoka nde tumbandi ko mwana bakelo babandi ko benga biso na kelo njoka nde tango wana kumusele moko ajali ko kende na vine kasaye landi elongo lipaka wana dimate na ko de gati te kuna na mumime sika basaka jama bongo tango kumusele wana zako yana tukutuku na ye ayego mwana soda moko ajali na buku ndenge ya buku ya simo jambi tango ya kufaki buku kimaki na mindeba zako mwana sisi te soda wana funguli yango boy ajali ya malembe paka na babara ajako tanga kumisele zako yana vati na na tukutuku na ye amoni boy alobi yo soda inoari buku yo ziwa ya lobi buku na ngai soda wana lobi na ye boy soke jaka soda te zai kaka ye moko sake boyo ba mwana na ngai na yo o wana to yebite sika wana kumisele ya tremesi ya lobi pese ngai buku ya lobi na kupese pona ni buku na ngai tango simo kamati buku wana na luba paka ye moko wana soda wana kamati buku apesi kumisele misapi na ye komi zomi misapi na liboko ekomi zomi bato basoda bazako ya wana balobi o soda yonso ajonga kwa na mboka o kumisele wana talibo ya kamati tukutuka ke akomiso ki 100 metre motema na paso bi fin ndenge ni natiki nwale na likambo yo donc asimbaki subuku ya azongizaki ye ko tango azongize misapi na zongi ndenge lezalaki motema na mundele paso ki abi koma
basoda nyonso oyo biso totambolaki toza koyaka na babala bakumisele batelefoni bango baza kosala biso bapikiso tu na bilamba na biso mpaka koluka buku ale bajombisi biso basoda tutu eyenga wana biso tomelaki te tu na bataillon o soda moko abima te bele basi na bango baza kobima kosomba biloko. Donc akufi vendredi le 12 octobre na, voilà. Na 3h to 15h o makambo yo mona mokolo na yenga le 14. Bon sika wana ale tongo tali mokona dimanche na nani na lundi ale to ndimi ape na tongo para accompagner mondele maminde ba bito sika wa ale bino nyonso basoda moto na moto abima te na monoko na ndako na ye babandi kofungula biso basanduku ozali na sanduku na yo ale kitiza ofungoli yo moko ba mamindele koluka mabuku biloko nini soki bamoni te eloko moko te alobi ta bakutela na biloko ya lita ya mosefu bakoloba te balobi biso oza koluka mpaka buku pamba te buku oyo ezalaki na simo soda moko ezalaki na yango na maboko basali yango koluka biso tititititi bon banda moto bakundaki mokona pose mokona lendi biso apikiso mokona mibale na misato na midi tigala molongo ya wana Kisasa oza koyoka ngai nazayoka tigala molongo ya na Kisasa babi o tika konyoka ni basoda kuna na isabe de ville pamba moto wana tomoni na hotel nzina wana midi simo dimbango bamoni na hotel apandi ale bamindele para accompagner babandi koyebisa biso balobia makambo wana siri moto wana tolukaki makambo na ye basi ayebi makambo na ye kuna na isabe de ville na Leopoldville batindili biso tigala mwawo bakosalisa basoda biso te ezalaki mpaka ye moko asalaki makambo na ye wana ezali abalukaki na soda asali makambo na ye yango omoni biso kuna ntango tozalaki kuna ntango sima akupi biso basoda tosalaki boyo bongo makambo nga na mwanaki yango wana nayebi koloba makambo likuta te mosusu nati bakeza te oyo ye alobaki te pamba te ngai te nazali moto na ye soki tokende kokuta na ye akoloba ya solo tata oyo olobaki makambo na ngai zite na sika oyo ozalaki oloba ngai moko nazali kondima yango oza komona na mwana ngai suka na makambo na ngai wana oyo na mwanaki na miso moto alobeli ngai te yango oyo. Merci mingi tata sa kwa bango nakanisi baninga na mususu bazalaki na bango mibalo mususu bazali na bazalaki wana Kisasa oyo mususu asezaka mbula akendeki mboka ezembe repose oyo malengo kamini tango babengana tango tosezaki mbula tokomi awa ye akamataki mosala na polisi tango babenganaki bapolisi yo moko yebi tango yango soki yo okumi nano boye te oyo babenganaki bapolisi ye akendeki mboka moto atikalaka wa mpaka ngai ndo bino nyonso bozalaki bokufaki te moko te bitumba ye tobunde nani ngai te nakende mboka te nabundi bitumba te na lebeli te nazoki pota moko te ngai oyo naye kosieza na 65 na bimi na 65 ntango tosiezi bitumba na baisangani bamanono nini mboka ekuna nyonso ntango tokamati momime na katanga nazali na terre makambo moko baninga baza kokata na makolo maboko koboma masasi eza koleka kozwa ngai te tala ngai oyo. Bon, merci mingi tata. Lokola ya alobaki na ngai te okosala mosala soda te eloko moko okosala yo te okobima mpaka boye kozwa mpe eloko moko te ngai nazali ozali mpe na makasi nazali kaka na makasi soki mpe pembe te okolaka moro koba bote na 1915 makambo na simo nyonso yango wana mwana ngai oyo namonaki na miso